La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xilebotelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelu. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, ya Peto. Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, bandeko, likambo ya somo, likambo ya somo. Nasi bino nyonso boyebi comédien oyo Serge Luyeye, Djino Luyeye, toyebi ye biso nyonso. Bandeko, likambo ya somo, nzoto malili, nzoto matano oloba nzoto malili, nzoto malili. Soki eza na bafani oyo boyebi papa na biso Serge Luyeye, soki eza na bafani oyo bolingaka papa na biso Serge Luyeye, boyebaka likambo ya somo ekwei. Likambo ya somo ekwei. Alors nga na ozala mieux placé ya koexpliquer bino te, naomona ata nde na koexpliquer bino te. Bandeko na nga, naotikela bino ndeko na ye moko, boyoka explication claire na monoko ya ndeko na ye moko. Mpo ngai Ursule Botelo TV, so na bino expliquer bino, bomona lokola nakosi bino, boyoka yango somo nde nga moko nayoki yango somo. Eza pasi mpe mawa mpona bacomédien na biso. Ntango toyaka koloba pasi mpe mawa mpona bacomédien, bokasa toloba yango na baventure, eza vraiment pasi mpe mawa. Serge Luye asali likambo ya somo, ya soni, likambo ya somo epesi pasi na famille na bango. Bandeko na nga, epesi vraiment pasi. Alors nazotiela bino, bolanda yango na bokebi nyonso. Avant tokɔta na likambo na biso, napesi mbote na bandeko nyonso oyo bolanda Ursile Botelo ya TV. Mbote na bino esika bozali. En tout cas, bos'abonner, bandeko na nga, bos'abonner soki olingi orataka babiloko ya boye te. En tout cas, ntango os'abonner, fina cloche ya notification pour que prochainement, ntango tokotia baémission na biso, ekomela bino esika nyonso okozala. Na opesa nao bambote nsima, na opesa na osala badédicace nsima. Likambo epesi nga mpasi na motema, bandeko, ezomatisa nga mafuta. Toyoka nao likambo, toyoka nao explication oyo. Après, nga na bino tokozonga nsima. Botiela nga baj'aime evimba, s'il vous plaît. Toyoka. Eke ayebi kaka ke ata yaya akangi n'importe ye, aza na idée te, parce que leki ayebi ka mwana yaya na nga, mwana papa kutu na nga propre. Leki aza ta na idée moko te. Pa Serge Luyeye, mama soki akomolonga bilamba, atikali mutakala. Ayebisi leki, abi na leki, abi na eza bongo, lelo nga na obima na o leki. Mama akoma oleka, abi yaya oyo ozosala eza mama oleki émotion. Leki mama, donc émotion esali leki akoma olenga, alobi eh. Tokei. Akobanga banga, bi Nzambe. Leki agangi ndenge agangaki bongo, moto ayokaki ye kuna aza te. Leki atuni yaya: "Omeli masanga?" Apuse babi ye aza na kuti te. Alobi na soko bona coucher na yo, na boma yo. Leki abangi, atali, alobi: "Ah, nabotamanga mo bapapa na ngai, bamama na ngai mpe nazanga moko. Ye ozosala nga bongo mpo na nini?" Abe etali nga te, kobengaka yaya te. Ngaka fo nabima na yo, ngaka fo nalala na yo. Akangi leki par force, azobwaki leki na mbetu. Tala sikoyo, leki aza na nzoto mikie, asi mokuse, akangi patala. Bino ba mibali noko liandi na biso basi bana bazala makasi. Mibali, mibali. Akangi leki, agangi gangi. Nani moto ya sécurité, moto basekurance, moto ya sécurité azalaki ta babe distante, azalaki mwa mosika na bachambre. Leki ameki koganga, abi soki atour ogangi, omoni eloko oyo ezalaki na mopanzi na ye, abi keba na obimisa yango. Leki mama makasi eseli. Mwana papa leki esili, mama, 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 mama. Makasi esili. Mama leki alongo leki bilamba na force noko lianzi, alali leki deux fois na journée moko sans préservatif, sans préservatif. Alali sans préservatif. E famille oloba na ngai na bomba nga famille na ngai nokolia, nokolia, c'est mon oncle. Mama na nga c'est Mervi e na olenga so na life ya Mervi e Dino Serge. Na oloba no Dino, botagele nga Dino Serge, c'est moi Charmi Mafweni, c'est moi bien. Omoni Dino, na oloba na mpona opanga o te, na osala life mpe nokolianzi na koti na nga moko. Bafoto eza bafoto na nga mo eza na kati ya life oyo naosala. Nanakola soki oye na life ata ya mutu moko. Olobi na kosi tuna makambo ya poudre de chasse na obimisa yango. Na makambo mosusu osalasala ba mike mike na obimisa yango. Nakomemela bapreuve nyonso na prix tizo noko olobi nini? Mwa moke. Alobi boye noko Liyanzi, soki Serge na Djino, soki Serge Luyeye Masamba asali life mo quelque part, aya koloba teke nga na kosi e deuxième level osala noko Liyanzi, na obimisa na makambo ebombama oyo naa na bapreuve nango mpe makambo ya bapreuve, makambo oyo ye moko mwana yango akoleka mpe na life akoloba soki Adjino alobi kaka ke makambo toloba eza ya lokuta. Violeur Dino, Serge violeur Dino, omoni place okomi bakisi noke kosima na poma mpesa ememi yo. Dino, ngai nafinga na réseau social mpo na obanga yo te. Serge, lupango okosa bafani na yo ke lupango yanga na somo wana bumuse, eza lupango na yo. Lupango opesa fana chez les parents, eza lupango na yo. Serge, kosa bato bayebi yo te, pas chez moi. Nga naza charming, nafana na lone, nafana na ndako na nga moko. Mario, yo uta okotaki mayo na ngirngir te. Serge, violeur que tu es. Eh, mama, zela nanu, se calme mpo totuna baquestion, tozwa vraiment vraie version. Okota libala, okota su libala na Kasavubu te. Serge, Mario na bosobolo. Na bosobolo. Somo, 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 bandeko na nga. Na kati nanu naloba mokie, après tokozongisa lisusu. Boyoka likambo ya somo. Tokati nanu tolobela mokie, après tokozongisela bino. Bandeko, nakozongisa, boyoka likambo ya somo. Eza nde boye, oyo wana bomoni eza ndeko ya papa na biso Serge Luyeye, donc cousine na ye. Bandeko, likambo epesi nga nzoto malili. Toyoka mambo esalamaka, oui, esalamaka ebele, esalamaka mingi. Babiloko toyokaka ngo esalemaka na bafamille, bandeko ya mibale ezalaka nini? Botala papa na biso Serge Luyeye, comédien monene na mboka oyo. Est-ce papa Serge Luyeye azangi mwasi na likambo oyo papa Serge Luyeye asali? Est-ce papa na biso oyo azalaka na mwasi te? Eza baconsigne bapesaki ye na bakisi na bango bakendaka kosimba ke abima na ndeko na ye ya mwasi, to eza kaka baposa ya nzoto nde esalaki ye? Bandeko, eza soni, epesi soni, nazoyebisa bino, epesi soni. Na minute oyo na famille ya papa Serge eyindi. Na minute oyo na famille eyindi. Balobi soki kaka meki koya na TV aya kowanganaka likambo eza ya solo te, bakobimisela ye bavérité mosusu oyo fallait pas internet eyoka. Tala ndeko na biso ndenge alingi abebisa carrière na ye. Yaya, ata kutu posa yango makasi ekangi yo, bakatula posa bazalaka na bango ebele, surtout na Bakongo wana baujana baza combien? Bandeko na nga, ata kutu posa yango ekangi yo ndenge nini na ndeko na yo, okebima na ndeko na yo, okoluka odétruire famille, mpo eloko osali ekitaka de génération en génération, hein? So boyebi te, bandeko na nga, eloko wana oyo papa Serge asali yango ekitaka na bagénération. Eza eloko moko ebebisaka bagénération, ebebisaka bafoyer, génération ebebaka kaka na likambo wana. Omona ndenge ye asali yango, omona ndeko mosusu akosala yango, omona bana oyo ye akobota, omona bana ya bana na ye bakosala yango. Epesi nga mpasi, nayebisi bino, esali nga na nzoto malili. Daleki azalaki lisusu na makasi te, amoni aosala nini? Yaya aleki ye na makasi, yaya aleki ye na makasi, aa na moyen ya kose défendre te. Aose défendre ndenge nini? Aose défendre ndenge nini? Aa na moyen te. Eza mpasi, bandeko, nayoki yango mpasi, nayoki yango na nkele. Est-ce ntango papa na biso Serge abandaki koluka kosala eloko wana, ayebaki te aza na bafans oyo balandaka ye? Ayebaki te kaza star? Ntango ye aluki kokotela ndeko na ye ya mwasi na ndako, koke koluka kosala buzoba na ndeko na ye, ti okoti, ti okangi porte, abandaki kos'attendre na nini? Ayebaki te aa na bafani oyo bakoyoka yango. Ayebaki te ke lelo so likambo, bandeko na nga, na vitesse oyo TikTok ezokende nango na monda lelo, TikTok eza na vitesse moko oyo osakana te. Na monda lelo, TikTok eza na vitesse koleka na nde mege esilaka na telefone. TikTok ekomi na vitesse ya makasi. Bandeko, tosala keba, tosala keba, tokeba na baacte na biso, car baacte na biso ekobebisela biso vie mobimba. Baacte na biso ekobebisela biso bareputation. Baacte na biso ekobebisela biso même barelation ya minene na vie. Lelo bato bakoma oluka, aluka azwa yo kaka na infraction, aluka kaka bato ya TikTok oyo basalaka balive, ale bapublier yo. Bato bakoma oluka soki to aluka soki akoluka kaka balive, akoluka kaka bato batravaillaka na bareseau, apublier yo. Tala nga, bomona nga Ursule Botelo ya TV. En tout cas, naza mutu mo nabanga Nzambe, nalinga vraiment buzoba te. Nga so kobimisa babuzoba bato ebele awa na page na biso, mais bomona toya déjà tobimisa eya na bato bacontacta biso, acontacte oyo mpena propose oyo mpena mbongo moko boye, ya kaka bimisa bolumbu ya mutu moko boye, bimisaka eloko mobi. Mais comme eza nature na nga te, na mwasi na kotrahir baninga na nga te, na mwasi na kosalika mo na moto na bandeko na nga, na kozwa na publier bavideo ya bato ya babolumbu ya bato a te. Bomona nasala yango te. Réseau sociaux oyo ekomi meilleure façon moto amoni ke mpo aya koluka kobebisa réputation ya motu, aluka kaka bato batravaillaka na baréseau sociaux. Bango nde ye akoluka pour ke aya kosolola na bango, babebisa vie ya motu. Bandeko na nga, bosala attention, hein? Il faut kosala attention na vitesse mokili ekendela, il faut kosala attention. Tala ndeko na biso Serge Luyeye lelo, est ce que andimaka likambo ekobima? Est-ce ye moko andimaka ke ndenge abima na leki na ye, andimaki ke ndenge abimaki na leki na ye, asalaki buzoba na leki na ye, acte oyo asalaki na leki na ye, est-ce andimaka yango ke un jour ekobima na réseaux sociaux, un jour ndeko na ye akoya na TikTok mpo aya koaccuser ye? Est-ce andimaki yango ke un jour sango oyo ekopanzana? Andimaki yango? Combien de bajeune fille oyo bazala victime ya makambo oyo? Combien boza wana, bandeko mibali, bandeko mabe, bobebisaka barelation ya bato, bobebisaka bandeko na bino ya basi? Combien de filles oyo baleki na baépreuve oyo? Combien bana basi boni bakutani na buzoba oyo? Misusu kuta omona oyo kuta eza cousin, misusu ekoma kaka cousin, cousine, ndeko no propre. Ezalaka nini? Ezalaka nini? Biloko nini eswaka bino? Biloko nini ekɔtaka bino na mitu? Eza triste, bandeko na nga. Likambo eza likambo moko epesi mpasi, eza likambo ya pasi, eya likambo ya esengo te. Lelo na vie tokóma mona bato mosusu babota na bandeko na bango. Omona mpena boye moto aboti na ndeko na ye, oya boye moto aboti na ndeko na ye. Pourquoi? Parce que ndeko na ye akotelaka ye na chambre. Ndeko na ye ayeyaka, asalaka ye mabe, ndeko na akotelaka ye na chambre. Combien de basi oyo babotana bandeko na bango? Combien de bato bazala baconséquence ya makambo ebebisa vie na bango? Baconséquence ya makambo ebebisa bavie ya bato ebele, bana basi ebele lelo misusu base retrouva lisusu te na bavie likolo ya baconséquence ya bandeko lokwa bapapa na biso Serge. Bandeko lokwa bapapa na biso Serge, baa bato mo mpena bokangisi ye, ba bato mo mpena bokangisi ye na famille. Likambo yango esalami na famille. Nga babiloko ezalaka o le linge sale se lave en famille. Moto ata asali mabe, biloko ya boye eza mpasi. Boyebi ndeko wana oyo basali boye, vie ne mobimba atikali na likambo boye na mutu. Vie ne mobimba likambo ekotikale na mutu, akokoma sujet ya bato, sujet ya moquerie. Bacamarade bakobanda kose moquer na ye. Lelo ndeko na ye abimisi likambo na réseau sociaux, atangi na nkombo ya ndeko na ye wana. Boyebi combien de personnes oyo babanda kose moquer na ndeko na bango likolo ya makambo? Bato bakoma obanga même aa na ndako na ye, abengisa ata ndeko na ya mobali, abengisa ata o cousin oyo, bato bakoma kobanga. Bato bakoma kobanga. Pourquoi? Oyeba te nani osalelo bana mabe, oyeba likambo oyo te. Toyebi te bandeko na biso mibali ezalaka nini. Moto lokola papa Serge boye mpena aza mokolo, moto lokola comédien na biso Serge Luyeye amwana moke te, amokolo. Est-ce na moto lokola papa na biso Serge Luyeye akoka osala eloko wana? Na moto lokola Serge Luyeye mokolo akoka osala eloko wana? Epesi mpasi na famille, epesi soni bandeko, epesi soni. Bandeko na nga mibali, boti kobebisaka bavie ya bandeko basi, boti kobebisaka bavie ya bacousin, bacousine na bino misusu, kutu bapetite sœur. Oyoka petite sœur no propre. Boti kobebisaka bavie na bango, eza bien te, eza bien te. Babiloko ekabolaka famille. Bomoni babiloko oyo ekabolaka famille. Ale bomona mama kulutu, soki ndeko wana oyo basalaki mwana na ye boye, aotikala kolobisa lisusu libota oyo te. Pourquoi? Parce que ya na bino asalaki mwana nga mabe, aotikala kolobisa bango te parce que ya na bino asalaki mwana nga mabe. Alors omona bafamille ekabwanaka grâce ya bamakambo oyo. Babiloko ekabolaka bafamille, ekabolaka bafamille. Eza kitoko te, eza kitoko te vraiment. Ta comédien na biso lelo asambwe na internet ka boye. Eya na bato ebele bapesaka ye respect, eya na bato ebele bamonaka papa Serge Luyeye moto, bato ebele bapesa ye valeur, bato ebele bapesa yo respect. Mais likolo ya sentiment moko ya mokie oyo okokaki kozwa mpe mwasi na nzela mpo sisi babesoin na yo, likolo ya sentiment moko ya mokie operdre valeur no na internet, likolo ya sentiment moko ya mokie, ya ngonga mokie oyo ezalaka pas même soki 10 minutes, operdre valeur na yo na internet, operdre valeur epa bafani na yo. Okoya koloba nini? Okoya koloba nini? Oloba nini? Oluka oyo échappe likambo a mpe bandeko no babiso ko oye koluka koéchappe yango, bakobimisa babiloko fale pa babimisa. Eza soni, eza nini? Bakisi yango kaka bokendaka kosimba, eza nini? Bakisi yango bokendaka kosimba to nini? Bakisi yango to nini? To molimo mabe? Mpo tokoma babatamaka na nsima diable, ekoma kaka e démon nde akotelaki nga. Tokoma babatamaka oyo eza misala mabe. Biloko mosusu eza badémon te, babiloko mosusu eza biso moko tooluka yango. Mais lelo tokoma kaka kobatama oyo pene eza badémon, oyo pene eza badémon te, eza badémon te. Babiloko mosusu, avant toya oloba badémon, totalaka oyo pene eza badémon te, eza badémon te. Epesi mpasi bandeko. Bozala, tocontinue audio, tocontinue vraiment audio. So eza mbala no liboso koti na Irsil Botelo ya TV, tielanga j'aime bien, salelanga commentaire ya bien. Naa na posa bacommentaire ya bato ya mafinga te. Salelanga bacommentaire ya bien, tielanga j'aime evimba. Nzambe alola akopambola yo. Bandeko, partage émission oyo s'il vous plaît. Topartage, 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 partage na Facebook, partage na WhatsApp, partage partout. Tindela bandeko lia bayeba eloko nini oyo ezoleka. Komona papa Serge na biso ndenge ase respectaka boye, eza likambo moko esali soni. Toyebi te est-ce molimo mabe nde ekotelaki ye, toyebi te diable nde akotelaki ye, mpo bamibali bakomaka kokosela diable bato makambo. Toyebi te eza Satan to ndenge nini. En tout cas epesi pasi. Partagelenga video en tout cas, tindela bandeko lia, tia na statut. Nzambe akopambola yo. Soki mpe eza mbala liboso osabonner, ntango ozosabonner, klikelenga cloche ya notification pour que mbala nsima ntango Ursile Botelo akokotisa babiloko na ye, omona yango esika nyonso okozala. Bisous na Madeleine Akeita, bisous na Princesse Allegria, bisous na Linda Bukulu, Bukulu ya balinda. Bisous na bino nyonso oyo bolandaka Ursile Botelo ya TV. Ngai na bino tokabwani awa. Totikala toyoka audio oyo tititi na suka, ekozala malamu mingi. Bamama, bobenda bana matoyi. Atoyoki moto akangi porte, atoyoki moto aobi akoboma yo, crier ata kocrier mpo akoboma na ye yo te. Atoyoki oyo na koboma o, so oboyi moto akoboma aza te, ganga. Eza kaka façon na bango bakosaka na koboma o mpo oganga te. Ganga, soki ezali koswa ye minu, swa ye minu. Eza pasi mpe mawa. Tolanda. Leki ayebi kaka ke ata yaya akangi ne porte, ye aza na idée te parce que leki ayebi kaka wana yaya na nga mona papa kutu na nga propre. Leki aza ta na idée moko te pa Serge Luyeye. Mama Serge akoma olonga bilamba, atikali mutakala. Ayebisi leki, abi na leki, abi nde eza bongo lelo nga na obima na yo. Leki mama akoma olenga, abi yaya oyo ozosala eza mama leki émotion. Leki mama, donc émotion esali leki akoma olenga, alobi eh. Tokei. Ango banga banga bi Nzambe. Leki agangi. Ndenge agangaki bongo moto ayokaki ye kuna aza te. Leki atuni yaya omeli masanga. Apuse babi ye aza na kuti te. Alobi na soko bona kushe na yo na boma yo. Leki abangi atali alobi ah nabotama nga mo ba papa na ngai. Ba mama na ngai pe naza nga moko. Ye osala nga bongo mpo na nini? Abi etali nga te kobenga nga yaya te nga nga fo nabima na yo. Ngaka fo nalala na yo. Akangi leki par force, azobwaki leki na mbetu. Tala sikoyo leki aza na nzoto mikie, asi mokuse, akangi patala bino ba mibali noko lianzi na biso basi banaye bazala makasi. Mibali, mibali. Akangi leki agangi gangi se nani moto ya sécurité, moto ba secourance, moto ya sécurité azalaki ntango abe distante, azalaki mwa mosika na bachambre. Aleki ameki koganga, abi soki atour ogangi omoni eloko oyo ezalaki na mopanzi ne, abi keba na obimisa yango. Leki mama makasi eseli. Mwana papa leki. Esili. Mama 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 mama. Makasi esili mama leki asala alongoli leki bilamba na force noko lianzi. Alali leki deux fois na journée moko sans préservatif. Sans préservatif. Alali sans préservatif. E famille boloba na nga na bomba. Nga famille na nga noko lia, noko lia c'est mon oncle. Maman na nga c'est Mervi. E na oleka su na life ya Mervi. E Dino Serge, na oloba na Dino botagele nga Dino Serge. C'est moi Charmy Mafweni, c'est moi bi omoni Dino na oloba na na opanga ote. Na osala life pa noko lianzi na compte na nga moko. Ba photo c'est eza ba photo na nga mo eza na kati ya life oyo na osala. Na na balo soki oye na life ata ya mutu moko. Olobi na kosi. Tuna na makambo ya poudre de chasse na obimisa ngo. Na makambo so osala ba mikie mikie na obimisa ngo. Mama betela biso ya poudre de chasse mwa mokie mpe tokoko. Nyonso na prix tizo. Noko olobi nini? Mwa mokie. Alobi boye noko lianzi soki Serge na Dino, soki Serge Luyeye Masamba asali life mo quelque part aya koloba keke nga na kosi e deuxième level osala noko lianzi na obimisa na makambo ebombama oyo naa na bapreuve nango mpe makambo ya bapreuve ya makambo oyo ye moko mwana yango akoleka mpe na life akoloba soki adino alobi kaka ke makambo toloba eza ya lokuta. Violeur Dino, Serge violeur. Dino, omoni place okomi. Bakisi noke kosima na pama pese mo pese memi yo. Dino nga na finga na réseau social pona obanga te Serge. Lupango okosa ba ba fan na yo ke lupango nga na soma na bumuse eza lupango na yo. Lupango opesa fanda chez les parents eza lupango na yo Serge. Kosa bato bayebi yo te, pas chez moi. Nga naza charming, nafanda na lone, nafanda na ndako na nga moko Mario. Yo uta okota kimao na ngirngir te Serge. Violet que tu es. Eh, mama, zela nanu, se calmer po totuna ba question tozwa vraiment vraie version. Okota libala, okota su libala na Kasavubu te. Serge Mario na bosobolo. Na bosobolo. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xilebotelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.